Nous balandi à émission 45 minutes avec les souverains. Na tupisi mnombo te tulbaki eza émission ya bana Congo, eza émission aux populations pour s'exprimer allo ba situation na ye ba posa na ye o nyoso ye azanango o azo vivre peut eza te ka na commune moko to ko kitamba différents communes o ba koloba ba posa na bango ba population et s'exprimer. Mais awa tozaki déjà précisément na commune ya Mongafula-D, précisément na quartier Lutendele. Donc vraiment ezaki passe mingi pe mawa komona lolenge bandiko bazo vivre. Surtout problème ya nzela na bango. Vraiment et pe si passe mingi omona mituka ya minene ba moto ezoleka bato bazokwea na kati ya ba mai mutu azobima na tongo aoke musala me akwei na kati ya mai ya poto. Imagine toi musala bandaka 8 heures. Mettons muta kwei déjà na nzela esingi azonga kende abonga maisusu po azonga na musala po akoma air nini. Donc eza vraiment pas si mingi nzela eza mabe nzela Lutendele. Donc vraiment il faut ba konzi batala nzela oyo malamu eza nzela moko balobi eke ezobima tina mitendi ti ba Congo d'ailleurs nzela ya Lutendele oyo. Donc nzela eza malamu te nzela eza kitoko te. Donc basengi vraiment na bakonzi babongisa nzela bakipe bango batika kopesa bango mikongo po bavota kipe balingaka pe bino. Mais si jusque là non bamoni eloko te. Combien de fois baya basa ba traçage, combien de fois batia banini baya kozwa ba maison excuse banini na bango mais batika komona ta réaction moko te batu pe bavota babi bamona kata moko te ayaka kotala bango. Yango biso émission 45 minutes avec les souverains tolindimaki toyokaki kolela ya population basenga na biso to kita na terrain biso moko to ya to mona pe to vivre pe to kita ki to moni pe to vivre yango. Donc eza vraiment pas si mingi komona yango. Donc to sengi na bakona biso président na biso Félix Antoine Tshisekedi o to lingi mingi. Donc aya a soutenir pe bana Lutendele baza pe na besoin na ye surtout problème etani nzela soki to longwe na nzela baza sous na problème ya mai bana mai ya régie des eaux to kiti na terrain to moni mayo bango nyonso bazo mela ezaka mo source mo batie likasa ma ezo kita litanga nde batu donc quartier mobimba bayaka bamela ka mai wana siko imagine toi OK source 0 par exemple 4 heures mais ozongi 15 heures okobongisa ndako air nini okokipe bana air nini okosela ni pe ozo obligé photo ka mai poso mai ezate osala mosala te. Donc baza na problème ya mai makasi mai ezate donc basengi vraiment bakonzi balandela bango likambo oyo esali mai ya régie des eaux mai ezate donc eza un peu compliqué tolongwe na makambo ya mai tozongi na lotiliki donc lotiliki pe ezate donc courant la Lutendele baza na bango na courant te bayebi te soki Sinel ayebi bango eza ba parti mususu eza en courant net correct ndambu ba na courant correct mususu baza en courant te kutu zo comme da inde to banini courant ezate o ni sotika baza na courant te insécurité esila ndenge nini soki courant ezate molili air nyonso nzela nyonso bato baoleka courant ezate molili eza makasi. Donc insécurité ekoma esila ezate parce que baza na courant te donc basengi so bakonduwa te bango likambo etali courant batiela bango courant babongisa bango courant baza na besoin ya lumière nde baninga nyonso baza na lumière bakotisa bango mpe courant bon baza besoin balanda pe bainformation bakoyeba premier ministre ndeni premier ministre abimi me bango babi na Lutendele bayebi ete poani baza bango na courant te. Kotala baso de mouton na biso ba boulevard na biso nyonso oyo tongami na ville ya Kinshasa nyonso ba matériel nango euti na nzela oyo mais kotala président osundola nzela oyo biso ba monta tozo souffrir ba chauffeur tozo souffrir alors ba acheter ba manger et quoi faciliter ba tuba kota avant na ba ndaku bazo souffrir koto
eza na ba fille mususu bazokweya bazobuka na makolo eza na bato bakubuka ni makolo pona banzela kunzela boyi mais nzela kaka la même nzela ezobimisa matériel ba carrière ya bazelu ba chinois basali koto ba mindele basali koto ebele nzela ngo kaka yango yo mais nzela ngo kaka yango yo nzela ngo basundoli biso comme si il y a pas de population ici il y a pas d'habitants ici il y a pas de gens ici c'est seulement je ne sais pas comment parler bon on a évité alors président Nabiso respect na président de la République démocratique tel la biso non nzela o ne fils kata makadami au romona gano eza ça coûte cher kombo nango soki eza nzela nini nzela ya route tenele route carnaval au salaire leka yango yo route oyo bo négligea oyo route yango ne yango yo oyo ezotonga makadami ezotonga baso de mouton ba matériel nyonso wana etongi so de mouton po so de mouton telema et route na route oyo alors mon respect président de la République tel la biso ne fils que non nzela oyo il y a des gens qui souffrent beaucoup donc bazo souffrir pendant souffrir on peut ba voter yo on peut ba tiaka moi liloba moi ko pona yo likolo na yo bazo souffrir koto yo ba maman bazo souffrir ba papa bazo souffrir biso ba jeune tozonga ndako retard moto ezate 21h couvre frais bozonga moto ezate boko motambola makolo nzela mabe omona odini na libulo bukani lokolo odini na libulo blessi odini na libulo osaliso banini mais non mona ba moto do leka nango ah moto ngo presque da rappel cher to futa non moto normal moto cher moto mutu moko 2500 deux personnes 5000 soki moule beti mutu moko 5000 deux personnes 10000 alors tozana ba Congo tozana centre ville Mponga na ebi prix cher na moto ezaka na ba Congo président de la République ate la biso nzelo ne fils kata bankadami ngezate a plani biso ase la biso ba carnivore abongisi biso nzela na courant na mai tozala sensibiliser tozala bien et si li lobalanga suka yangwana nzela za mabe makasi tala ndi ba mai tonja mabulu nzela mabulu to mata moto ba mikongo to souffrir mabe donc tozo nyoko makasi o la tabi bi libanda bibilo bakecho la take poli bilo nyo so la take baby donc to souffrir makasi donc aussi rappelé basi la personne nzela o rumel pe rumel des années balbara ba sala ti lelo na ba sala to aussi rappelé président de la République a la personne nzela o to aussi pe la makasi oyo eza capitale tona province ti nzela oyo zomona oyo kaka nzela oyo yango nde totonga ba biloko nyonso zomona ba immeuble ba nini ba bene zoya soki bo tema ke miso mona bene zo le kamnene na charge plein mais pona ba bongisa personne nzela oyo na ebite baza besoin nini toza peuple congolais tokondo souffrir te boye to souffrir nzela na biso moko metala nzela to sebela ba courant ekoti nango pas mal tota TV na ndako koza bien mais nzela za mabe tozo kozana biloko ndo na mbudi pe kende boye ezokoma na pasi ba moto cher kokoya na nzela ba dégâts ba nini mo bakulu na bamo kale biso na nzela po nzela za mabe moyo leka ezate nzela baby ale bango batie barrière na bango chef de l'état asunga biso toza peuple na ye le peuple d'abord abongisa biso nzela ezala bien nyonso calme akozala kala bokonzi courant oyo eza courant ya nini ya SNEL batiela biso yango kaka awa na Koweït kaka au juste alors koto eza que non eza nini ezalaka insécurité makasi parce bato mabe batelemaka batia courant oyo ti alors koto eza bien nde batia courant oyo alors koto ba population pe eza te nde batia courant oyo koto population ezali batia courant oyo te alors population eza mingi na lutendele mafuta lutendele nini jacol lutendele mission banini donc awa net awa courant seulement une personne mutu moko ne peut utiliser courant so tali awa ndako eza te ozongi kuna ndako ba utiliser courant oka okongi kuna bato espèce baza belé kuna na ba matériel o eza que non et que sur la population na mbele est-ce que ba konzi pe bango moko balekaka pe na nzela ngoko ya kotala ndenge population do vivre maman to mona ka ba biso to yeba ndeni o mukonzentel to mona ka ba jipeleka na ka ekei na ba lieu tourisme na bango bazongi pe omona bazonga ba air tardif yem su ba air mo boye bazonga ka mingi disons en grève bazonga ka soir alors to yeba te que non o mukonzentel to yeba kati il y a des fois ba pesa biso message que non mukonzi boya ya to kozela poto loba pour ça la difficulté na biso ni nezaka na quartier mais to refanda na banatongo tipo quoi to komona ta mokonzi moko ti ba député ba yaka awa to voter bango ba kobongisela biso banzela ba kosalela biso banini to voter to sala le fisc moyen to sala ba propagande ba moto na biso kaka oyo ba moto umela biso te mais to somba ba bilo na biso pe sunga basi esunga na bana na classe na biso moko pe bana
na biso mo pe ba monta mais ba monter umuna te pona difficulté la nzela na biso yo da soki mbule beti mama soki mbule beti mai wana ya pa wana ba ko katsa te esika ba osala station na pa ya mai ya bo e boma ba monta e boma ba client e boma bana mikie mais solution nango ti lelo ezalaka te toyebi te bato wana bazokufa wana baoza na vote ya kovote ba président à la longue après 5 ans baoza na vote ba vote ba président tala ba monta bango kotambola makolo qualité konzi ya république apekisi ba monta balata mapapa mais ba monta balata mapapa po sokola kiboti e komi kilo moya tamusa moto ezate alors banjeni ya minene elekana kana nzelango banjeni ya nezolekana kana nzelango banjeni ya minene ezolekana kana nzelango eza bien te moto komi pasi do bakanga kutu pasi nzela za mabeto senge nzela ebonga tande to komoya na makolo eza ikoko c'est la route historique et si kaka cette année ya leka metala ndenge ezali il faut baya bobongisa ngo ezosala soni esi kaka route historique totala ngo pe na classe metala ndenge ezali nzela pe ya kala esi cette année ya leka metala ndenge ezali la route numéro 1 ya RDC metala ndenge ezali na 21e siècle kotala nzela ya boye na capitale ezopresente kaka pays na biso ezaka désordre il faut basala kaka makambo ya bien mpona pays na biso papa nzela na biso eza bien te bama ezokotela bato na bandako bama ezokotela bandako botela biso nzela moye te papa bomisa biso nzela maloba na ngai yango wana mais ozomona mai ezokomela bato ti liboso ya porte bato bazoleka liboso ya porte ya bato donc bato na butu balali mais ozomona bato bazoleka liboso ya porte moye bato balala bien eza te bakulula mpe bakomenase bato liboso ya baporte fo bosala nzela oyo po nzela ezosunga bato ebele apesi eza nzela mbongo carrière etondi kuna bachinois meke okokende tela mituka nyonso oyo eza mituka bakompani mais bobongisa nzela oyo me nzela eza mabe rankeni kuna okende okuta bamama bilanga batondi kote kuna me bakamio ekomaka te okende okuta kuna bamama bazoteka biloko moins cher kuna so okei okozwa pondo ya 3000 francs okozwa pondo ya 5000 okozwa mpe pondo ya 2000 ozosala manepa mpo bana na basala nini balia nzela oyo leta bosanaka yango nayebi yango bien eza ti au revoir ya kinshasa biso koto toa na mai te toa na nzela te eza bien te toza insécurité ozomona biloko ndenge wana ezosala bien te ezosala pasi vraiment nzela oyo surtout nzela oyo toa babasi oyo toza na bana il faut tosala makasi ke tozobima soki neti naza na mbudi 19h sona mbula ebetelinga na ngambo ya mbudi ona longwa nini mbudi ti awa 4000 na butu nazokoma te naza na mwana bebe nalala na mbudi to na ya couvre-feu pe yango sikoyo nzela nde eza mabe yango nde bamonta babakisa bambongo wana nzela eza kitoko te basala nzela oyo ti au revoir kinshasa tozala bien biloko euta bakongo bana bakola bien na miniti opo tolongwa tokende ipene na depasaka combien ebele papa nzela eza mabe tala bamai mai ezokota na bandako nzela ekomi mabe toyebi te posa na ngai ezali ke nani leta abongisela biso nzela abongisa nzela tofanda kimia ya pati ye moko abongisela biso mpena nzela oyo soki uswati ye moko vraimen alonga nanu mbudi aya nanu kotambola nanu ti koto ye amona vraimen nzela oyo ndenge eza tozosouffrir mbongo ekota nzela oyo bachinois baindien bazosala misala na bango na mboka oyo mbongo ezokende wapi mpo babongisa nzela oyo pourquoi pas konduka na peuple pati eza motu moko te biso nyonso eza bakongolais pasi ya boye eza malamu te navali na lutendele roti lutendele donc tozoreklame kaka nzela oyo pena leta talela biso nzela o gouvernement zwata solution amone tala bamabulu bato koleka bamoto tokatisa bien te fo kokitisa bakilian boleka bakamion bazokangama baplace oyo libulu leta zwango solution fa leta etala biso makambo oyo ezali route principale pena oyo David Livingstone aleka bansiècle nyonso bayebi nzela badiego kao source oyo ya fleuve Congo diego kao bongisa alikulo nzela oyo nyonso alekango route matadi oyo yango waya otela biso likambo waya nzela oyo en tout cas ça ne va pas ntango amaili ezotonda bon epi bayaka basalaka basali nyonso basimbaka te so touti bakomoena me eloko eza te
mutu etikali biso na nsima ata nde toya makolo tia nde depuis na ondoya na lembi na olemba bamonta kutu babozwanga mpona na mbongo te mpona bimati na mbulu eza mpasi oma awa maso babongisi te oma esimba te obayaka batela biso likaba nzela oyo depuis babandaka tokoya kobongisa babongisaka te esimbaka kaka te tolembi mpe bango babongisa nano mpe tovota bango mpona bate babongisa mpe babongisa maso tovote bango tokontinue ovote 2023 babongisa so nzela oyo batala so likambo oyo so batala yango mpe te tobongisa mpe te nzela pasi na pasi tala ndenge nakende na bana balati propre me tokoma lata bakokoma sabi te bakondi batala nzela oyo pasi na pasi vraiment moye te mokolo ya mbula tokota tala liboso tozoke moye te bakonzi basunga biso pasi na pasi nzela oyo ngai nde na boye naosepela te tano nzela na biso oyo route ya Lutendele babengi yango eza route ya kala babengi yango route carnival biso toa bamontaka Lutendele me tala moto fai kuna za route na mai po omona pena moto pena ke mai ekoma ti awa un an nous tournons maintenant jantes bande de frein transmission tournons comme enfant on a bateau bazar auto ba payer ba mapa en côté le roi ndeti palais o ebetama awa mukona wa tonga atiki yango kaka bongo moya okota po nzela eza ya malamu te yango to osengaki na leta asela biso makadam na nzela na biso oyo asela biso makadam na nzela na biso oyo po tozala bien population mpe koma koto oyo bato mosusu oyo mpe bazangi ya kosomba baya kosomba koto oyo po tozala kimia eloko ngai nazali na posa penaki ya koloba nde yango wana makilo awa toza na route Lutendele quartier Lingwala commune ya Mongafula difficulté ni besoin na kote problème toza na problème ya nzela eza malamu te po tokina tokesomba biloko tozosufrir mituka ezodinda bino moko tala ndenge botie baimage nde bomoni toza na souffrance makasi mpona nzela toyebi ke no mokonzi ya mboka atiaka biso mpe ka toza na problème ya nzela surtout ata makambo mosusu oyo courant esi batielaki biso deja courant ya prépayé ezosunga biso mais nzela nde en tout cas nzela eza malamu te awa toza na pont oyo soki mbula ebeti bato baza na ngambu kuna bakoka ti kobima boye centre ville te en tout cas tonyoka mapani mingi tala meme misala tozosala biso oza batechnicien nga aza toli misala tozosala misala ya bien oyo biso batosali donc eleki meme ya bachinois na makasi tozosala biloko ya bien ifai toteka tokoka koteka te nzela eza malamu te tala na bazambo kona moto azwi basavoka aye nango na moto akóma na mbodi awa transport kwake nango mpe akoko te nzwi tolembi epepe bana mpe bisala eza te biso batata tolembi bana bakosonga eza mboka biso moko ezokende bokosela poto bazoteka biso ndenge wana eloko nini bazozwa mabele eza très sincere bachinois bayaka bayi mabele bakimi biso kuna bachinois bakomi la première na afrika bazalaki baaméricain sikoyo bakomi bachinois mbongo wana bazwa yango wapi mabele bazwa wapi basosakana biso mabele biso moko bazomona biso lokola bapoussière moko boolo bakoloba te parfois chinois kokoya osengi bongo neke kokangisa yo eza malamu te eza bongo te tala ndenge bana bazofabrike boye oye ozwi ça va nete bati babutike awa oyokena transport te na pompasi kuna ozokende zwa la mere eza te ozokochange mokemoke eza mboka biso moko matondo mingi liboso po bozwi mpenza courage ya koya kolanda biso na ngambo oyo nzela oyo ere moko ekoma pesa bato na kanda mpo na nini mpo ebandaka ekomeka na mbudi wana oyo efalelekela kota basango oyo basango baboyi oyo boye nzela etelema alors quelque part biso tomonaki neti eza nzela moko ezosenga fo révolution esalema tomonaki tosala révolution mpo tokomeka mpenza na makanisi ya kosangisa bagene bamotard totumba bapine kuna na mbudi totumba bapine na mai ya boyi mpo mutuka moko ota monene ekota boyi mpo nzela oyo ezotonga kisasa yango oyo mais tozokomprendre te esika biloko nzo ezotonga kisasa ezowuta nzela yango donc soko otali mawa plein alors yango tozwaki likanisi wana ya koluka kosangisa ata bagene ya Koweït
ya Lutendele, ya Kimbwala, ya kuna ya awa na Kimbwala, ya Mideda. Totumba bapine nokanga na mbudi wana. Lokola mboko benga sama ka mingi so ba révolutionner kaka. So ba révolutionner bango te bamoni bango kaka. Bazaka ka ba yuma ndenge wana. Mais tona ba konza mboka. Combien de panzela oyo. Stale alekela wati. Stale alekela nzela oyo. Bazolo ba ono kimbango mokonza to. Kimbango alekela awa na makolo na nzela oyo. Banda tango nini? Meti siko nzela oyo. Position moko ezalaka te. Lokola bino boye to sepeli. Alors ce qui est kozala ke ba konza mboka ba bandi ndenge to monaki bato bayaki awa na ba photographe ba topographe bayaki awa. Ce qui bayaka ko ba ventilo ba mesana wana. To kosala révolution. To kosala révolution to kotumba ba pine kuna. Na mbudi to kanga nzela mutu ka moko munene kota wate. Po ezango na tina te sika bino kwa talo zo tunga zo bima. Biso moko ba kolo quartier to zaka boy. Donc il y a un tina te. C'est-à-dire, on va faire la barrière, on va moteur avant les cambons. Tu évites couvre-feu et les policiers, on va faire la mboka, on va faire la pointe à Boyoa. Donc, on peut faire un bon côté au relécaté. Tu évites. Na ba frontière la biso ya RDC au Rwanda, ba Uganda kuna barrière ezala raté. Mais ba zotia barrière la capitale yango ezana no nini to comprendre te. Pe ba sodango donc ba zola ba loi moko donc azola munduki donc ezala position ko beta kutu na batu. Donc na point ya boya to ebité Kabila azalaki awa to nyoka maki akei to bi que Félix aye pour makambo changer. Mais Félix aye makambo changer te. Pour ça to nyoka na ba mama ba wendi ko pantala ba se mama boti yo lobi bana pa basene na wendi. Bo sala ba basene pe ba tata wendi ko to la wendi te. Yo to sengi président so Félix tudi kama ani bakalaka bato ndi bachaka barrière ba ko chona frontière ba Rwanda ba Uganda ba tsesu na maya boite. Donc message était papa Félix batia sous barrière la maya boya wate ba moteur ba to senga ba mbongo. Ozo comprendre ba moteur so ko senga ba mbongo la po maya boy. Yonga lobi yango wana. Donc boka jour musubo ka to soit to drapeau ya Rwanda to tianga we ngamba to ba Rwanda. Donc c'est photo besoin sécurité couvre fait ça kanga mutu mena souci ata la lobi to tika mais ça te que bon senga tumbongo. Barrière za la maya boya la oloba. Donc to insécurité. Pour jouer ça boka to to so ba congolais te ngamba congolais so ba Rwanda parce que trouver comme ça ba Rwanda. Parce que biso tamule ba Rwanda to monde ba barrière Rwanda to monde na ba ça contrôle. Ndio to mona kia so ko so na ba Rwanda za moi bien. Il y a un de la surprise là où éviter peut-être va débuter quand on a évité ce bazar là mais on est la biso on a parlé mais comment on est là tout se battre l'état azato azati siko ba volonté pe baza o ba komba mabanga l'état zo landela ba siko pour inter ko sunga to sunga pe na ko ceux qui l'état za makoki te mais ba o baza na force ya ko sala basala ba c'est la bango tezani tout se battre toujours kende wapi to komo wapi ba batie gouvernement sika mais asala makamwa bien mais to mona ngote to ebiti que komi bango to biso ko biso pepe to taila bango mais bango ba otala biso te siko to ebiti et komi onyo so wasala ezana libenga na bango bo to ebiti bon c'est juste que ba sala vraiment o ezana volonté à peuple peuple azonyo kwa mananu tala neti na koloba bo koma na pe biloko wato oteka ça ka lo so les aki na 25 000 le komi 40 000 sur le peuple azar ne toza bon nous pose ça la musalati donc comme na hausse de prix donc toza bâti on est tolo ba to komi na 40e planète to ke le biso correct lutendele route za route lutendele mais pas si makasi za osala biso papa biso pe ana lutendele correct toza na ville province ya Kinshasa toza na Congo central te Congo central tout eza kitoko mais biso to vandi ana capitale na ville province ya Kinshasa tala et la population est à côté. L'État est bibiso. Si l'État est bibiso, tout ça banana. On a ni côté biso boevo. Comme on a maman, c'est qu'on a tiré fou dans la moto. Nazo banga au matin moto pour na kokoya. Talanzela. Tout ça na posa ba kondi. Ba yiba biso ba bongisa la biso nzela. Nzela so ke ko bito. Yango bolo ba ki boko sala route tie ko bimatini mais tine lo papa. Toko bandaka ko souffrir kino tango nini pona nzela na suki wana ka ba kondele to sekba bongisela biso papa ba to ko ba ite nzela oyo banda kala ezaki dana programme mbongo nango bima toyoka mais tomona te
sopeza ya so sopeza likuta wana tolanda yango te mpo ye déjà longwa na ye na oyo aremplace oyo asala biso mpe estce 100 jours yango ya biso oyo ezalaka te ya biso ya 100 jours ezalaka te 100 jours tomonaka baplace mosusu a biso mpe 100 jours ekoya tala nzela bamonta bakokuwa na bamama bato bazwa bashoke tobimisa bambongo kana tobimisa te mpona nzela mbula ebeta a biso ezala so mbula ebeti moto aetomboki ekomi ya mosusu 2500 parceke motu mosusu omona boya euti ya mosala ali na mbongo akoka te abule mpo atikela bana mbongo alobi na ti ya ti mais azomona ndenge ya kosala te so 2500 bata yo moko ofuta bon combien est ce que président gouverneur atia place moko boya ya bato batambolaka kaka boki ozwi mbongo na pokwa otie na poche mpo olesa ndako ofuta na transport nde ongo asenga na leta akosaka aposa na biso tosengeli oyo mosu te tosengeli kaka nzela mpona dollar wana kutali biso te po dollar ya mbongo ya biso te vraiment donc tolelaka mpona nzela na biso nzela ya route lutendele kua nzela oyo toyoka na histoire baloba carlin aleka nzela ngo yango ti vraiment twana mposa ya fati beto vraiment asoutenir biso kua na nzela oyo mpe de respect mpona mokonzi ya mboka donc asoutenir biso na nzela mpo nzela oyo tolongwaka ti lutendele tofutisa motu mo ezala 2000 fois 2 personnes 4000 donc na pasi siko mpo okoma ngo do ya gt ya twana mposa batiela biso mpe ya beto so yaza beto solo ekitana mpe koto tomona mpe ya beto tomona mpe beto nde na koto beto mpe social mpe moko kolia mpe ezala kolia mpe oyo papa alobaki mpe le peuple d'abord mais le peuple d'abord oyo eya bakote moko misusu mais bakoto vraiment netika na filme. Na quartier na ngai eloko ezokosala biso ya yambo toza na 3 points ezokotumisa biso na lokalite na ngai ya liboso nzela bino moko bozokomona nzela ndenge ezali ya mibale ezali mai oyo ya komela ya rési des eaux ya misato ezali esnel atila biso mwinda na kote oyo na kote gauche esika batikaki bato babuka biki bazokobombama mingi na bandako oyo oyo esila te bo mpona mai mwankelu moko pamba tozali nango ezokomela une faire de 500 personnes alors yango tosengi na rési des eaux aye kotia échantillon wana esike échantillon atiaki wana ya basterne wana esike ekosala bie ekosala te bakonzi ya rési des eaux batalela biso eloko wana papa na mboka na biso aka na maya boy toza ezalaki nde bana na biso maya boy bafununa na basoda batiali biso basoda baliyibi basoda kifununa awa ezalaka pont bato baamata baaleka so bakongoli mbongo bapiaka chef du quartier na bango moko bapolisier mobi bamenase mwana nga mobali awa balingi babomeli awa so biso tozalaki makasi te mwana nga mobali nde babomaki ye mpona ninga likolo ya pont botala biso likambo na basoda batindeli biso bamiyibi basoda miyibi balingi babomelanga lobi mwana ndenge aloba boye ya basi bazala la polisi bazali na bandekale banda bakangai bango nini ti sikoyo donc c'est koto boza na insécurité makasi insécurité batieli biso baza bamiyibi baza sécurité ya koyibaka kaka bango moko babalukila biso oyo ozosenga nini na bakonzi ngai osenga bakonzi balongola bango kote oyo batindela biso basoda mosusu balongola bango batindela biso basoda mosusu merci na suki wana toyambi bino na kombo ya Jésus Christ kombo na nga madame Madila Jacqueline Mango Jacqueline ozanani chef du quartier Ngombe Lutendele totambola na quartier na bino mpona koverifie badifficulté nyonso oyo boza nango yo moko okoki kobakisa nini na bakisi ya solo toyambi bino boye malamu toya na difficulté ya koleka toyali nzela na biso eya malamu te nzela tozokufela nzela bakamio bacarrière ezobebisila biso route de la caravane o Stanley alekaki nzela yango
toya na pasi moye biloko ebima na kati ya babilange ya lite nzele ya lite nzela ya kokufa mituka oya minene ezolekaka ezobebisa nzela yangwana lokola boye boyebisila biso boleka na information ke bakonzi na biso bakoma mikanda na bakarriere oyo yali na kati na biso atwana bakarriere ebele ranke na yali CDC Kayas Congo yali na bakarriere mususu sili ya moyen baya babwaka mabele babongisila biso nzela ezonga normal ya mibale pona biso ya maya boy soki mbule noki donc moya koleke ya la kate soki mitukeleki kutu batu mususu bazinda na ba moto muto amona na te toke ko joyer kuna na ibale na grand na fleuve Congo nde yangwana to ana difficulté mususu mai pasi mai moye kaka mai yalité batu mai bazomela mai bakokomela te bakoya kozwa mai ya mabulu bakoya kozwa malade lisusu difficulté to yali nango ya koleka courant bisika mususu yali na bakote mususu courant yalité yangwana tozo senga na ela na bato a courant baluka solution ko silisa na ba poche noire o etikalaki na kati ya quartier na biso zwa musango ba na courant me kote mususu yalité lutendele yalité parti ya kowete ndambo yalité mission yalité jokole yalité ngombe yalité baluka moye batiela biso mai batiela biso courant biloko wana babongisila biso nzela biloko wana ezanga te yango wana susi na biso susi penza makasi yango wana nzela oyo ebandi na Kasangulu na coin ya Kasangulu ebimiti na Kitambo kote ya Mongaliema wana po oyo yali route de la caravane au Stanley alekaka ototanga kana mikanda na histoire tango to yalaka bana mike nzela ngo yango mituka eleki minene sili ya moyen baya ko bongisila biso na ba projet bazo sala baya ko tala nanu nzela lutendele banda na pompage CPA na mbudi wana ti na kota Kasangulu ba bongisila biso nzela bakonza mboka batalela biso na façon tozo vivre koto toza na kati ya ville ya Kinshasa c'est comme si on disait toza na kati ya mboka moko boye o batu bakonzi baza te en tout cas bakonza mboka o batalela biso nanu mai o batu population bazomela koto lelo kutu batu baye mingi te tozalaka mwa totondi vraiment biloko a batu bazobunda babomana mpona ka mai oyo tozosalela oyo en tout cas bakonza mboka botala biso likama mai oyo vraiment tosufri ntango molai tosufri mpenza en tout cas botala biso likambo oyo etali mai eza vi ya mutu meta na mai tozovivre nango koto na quartier ni mpe commune nini na commune na Mongafula 2 quartier Kowet 2 mai oyo biso nyonso tu quartier oyo Kowet 2 tomelaka yango oyo kasi bato nyonso tu bayaka koluka biso e tozie awa mpona makambo nani ya campagne na badepute oyo tovotaka bayebi mpasi na biso kasi so bake bazokoka kodefendre biso te yango tozoluka mosuni akodefendre biso mpona likambo ya mai na courant na nzela eza te mai eza te courant eza te yango nde tozoluka moto akodefendre biso po biso nyonso tu toza na Kinshasa toza na commune na Mongafula 2 abourgmestre na biso ayaka kutu korendre biso visite te toza na posa oyo akoki aya korendre biso visite po asunga biso lelo tozalaki na terrain na commune ya Mongafula précisément na route Lutendele ndenge babengi yango route carnival oyo Stanley alekaki donc totamboli tomoni biso moko ndenge bandeko bazo souffrir ba image ezali bokomona franchement je vous dis vraiment bandeko bazo souffrir nzela ezate vraiment basengi na bakonzi ya mboka bakambi oyo bazokamba biso na mboka oyo basunga bango mpona nzela oyo kobanda mbudi ti nzela balobi ebimi na nini nitenzi mpona bango oyo baza nango awa yango oyo babengi yango pont ya mai ya boyi pont oyo soki mbula ebandi kobeta bato ya ngambu kuna bana droit kokatisa boye te bato ya boye mpe bana droit ya kokatisa boye te en plus soki boforce
ba moto combien na batu combien bakendaka na mai oyo. Donc eza vraiment mai munene yango ba population esengi na bakonzi basunga bango pona nzela o babongise bango nzela baza vraiment na besoin ya lisungi na bino. Baya babi baloba baya basa ba traçage ba tia ba sin na bango baya karosa mais jusqu'à là bazwa ta solution moko te. Yango baleli basengi population basengi bakonza mboka bosunga bango pona nzela oyo ebandi pe kala. Eza pe nzela ya lelo te. Bamalue ka banzela misusu eya kuna sima me basala ngo me oyo eumeli mingi. Donc baza besoin lusungi na bino bosunga bango nzela oyo ebonga. Na pesi mbote na nga na directeur na nga John Kabamba. Le mission Le Peuple Parle na réalisation na pesi mbote na nga na Inance Kalubi oyo azaki na sima ya caméra. Na pesi pe mbote na nga na ba collègue famille na nga nyoso o pe na pesi mbote te komona parce que tellement boleke belé donc moi na bano tanga ba kombola bino nyoso awa ezate mais na linga bino mingi po boza ya ngai talaka bolinga émission 45 minutes avec le souverain vous porter au cœur ndenga pe na porta bino au cœur na ebele le bezate donc on se retrouve à la prochaine émission. Merci.